Ndenge nakomi esquelette bakakutu bakonyatolanga mbalo e akufa lobi. With mother. Toujours. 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 Otya tembe. Omoni yango. Te. Oyo afulaka nini? Équipage eloko tozoboya. Mikolo oyoki client mikolo oyo te. Soso. Tika ngai. Ngai obenga te. L'essentiel kotia moto à l'aise. Eza kasho te. Tofutaka bango te. Est-ce que ozo comprendre? Tokendaka na bango lokola kisoda te. Tofutaka bango te. Soki azwi mwa kope na yake. Sosotika. Sosotika. Atingami. Sosotika ngai. Tika boye. Soso. Ah soso. Apete. Nazwaki yo na mboka bongo lelo oyo. Ye lelo mpona oloboli ya ngai. Soso tika ngai. Tika ngai soso. Sala bango mpe eloko wana. Na orchestre nde eza boye na groupe. Ke fo bokeba mpo eza mpe na motu moko mpo babiloko ya bango ekoma ebele ke mwa mokonzi moko boye bien motu moko ya mbongo moko babwakaka ye ka na groupe apanzi groupe. Azwi kapashi, azwi la manene, azwi kuna prevenaka bango. Kutu ndoki. Papa ata bisengo tomesana déjà pembe na papa biso asa makolo na ye po ateya biso, afandisa biso mabo bosala bosala koto na omona mabe, koto na omona bien. So mpe esengi abeta biso, abeta biso mpo aza papa. Bambata mpe. Tobetamaka, agangeli yo mpe. Eponi moto te oyo lozaps eponi moto te. Esika oyo osalaka place na yo. Bongisa yango. Na okende ata oza kombo. Ozonga nsima. Ongai bis ongai soko wara so okende na groupe ya bato kokuta kuna baoyo bavandela mbala moko obimi nani linzanza. Katika Pesa TV, boyebi ye sœur na ngai ya bien boye, ye azalaka bakota bastate ye kuna partout. So bobengi ye mpona masolo ya service traiteur, Katika Pesa aza wana. Aza mpe na chaîne na ye ya télévision, Katika Pesa TV. Baoyo nyonso balingaka mpenza balambela bango bien na bafete, ye ase déplaçaka. Bomonaka service traiteur moko ebonga etonda ya soin kuna, miyibi bazalaka te, oyo baje moko boye te ezalaka te, baprix abordable. Et surtout so bobengi, bobisi ye de la part de site ya Kapashi, totalaki spot, en tout cas aoréduire baprix mpona baservice traiteur na bino, fête ya mariage, collation de grade académique, anniversaire. Katika Pesa aza wana. Bobengai na banimero oyo totie wana, boluke na bapage na ye nyonso et puis bosabone na chaîne na ye, Katika Pesa TV, bozala déçus te. Voilà. Kapage Télévision, merci et bienvenue na ndako na bino. Ndako na bino, po biso nyonso tozalaka ya place moko. Ozotala biso na laptop, ozotala biso na telefone, ozotala biso place ozali, yebaki tozala biso kaka même moral. Biso nyonso bandeko, tokoti 2022, mais eza mpasi parce que bato mosusu bakotaki yango mpe, mais bakomi mpe na février te. Mais biso tozokende na février, tokumisa Nzambe. Nakoki kotuna doyen awa, yo osambela heure nyonso esika te, soki losambo te nini lisusu? Doyen yango nani bokodécouvrir ye, parce que ayeli biso na bala malienne awa na babiscuit awa. Ye moko papa na bango akose présenter et puis akoprésente bana ya sika, bato ya sika oyo ayeli biso na Capage Télévision, parce que c'est la famille, parce que doyen soki asimbi moto na loboko, asimbi awa, ezalaka pamba te. Reconnaissance seke ozosala mosala bien to omarka mokonzi, mpo mokonzi atambolaka en tout cas na bambolombolo pamba te. Il faut ozala na mwa eloko moko otiaki mpona mosusu odefendre, mpo mokonzi asepela, amema o place oyo cope mpenza ematisaka mpena mo mafuta. Toyebi mpe ke makambo yango ya théâtre ekoma mwa mbilinga, ekoma lelo awa, lobi awa, lobi awa, baacteur bazozala mpenza na maîtrise te. Soki toza na ya Fredi Mbalosombo, tosololaka nyonso na annonce ye déjà. Merci na baoyo nyonso balandaka biso, merci na Arsène Mayela, merci na Grâce Matelo, merci mpe na bapartenaire nyonso, Oredezo Flat Hotel, agence tout Oredezo aza nango. En tout cas hôtel eza na Matonge. Baoyo nyonso balingi vraiment balala place moko ya bien après Maison de la Bible, boke wana, Oredezo aza wana, partenaire na biso. Kasi boutique alatisaka nyonso, bato baa na States, bato baa na Kin, partout omoi neti moi eza na Kinshasa, kasi akolasaka, ezosala biso vraiment bien. Boni ya Fredi Mbalosomo, nakotisi yo mbala moko na masolo. Lelo tolongoli ya Fredi, tozongi na la mama, la queen mother. Mama Kikoso. Merci. Leki na ngai oyo nalingaka mingi ya motema toujours eloba papa chéri Jube Mpiana, talaka na bandi na kombo papa chéri, mobali oyo akotisaka ngungi na ndako te, aloba alobi toujours Capacité. Mano aza na bilakeli oyo ya balakela ye ya malonga, mosusu basalaka mpe batelevizio oyo ekatana ebima manzanza mpena ya ngolongolongolongolongolongolo, banda banda aza na 3 abonnés kaka ye moko na mobali na ye na mwana na Na cousin moko. Na cousin moko akota na ndenge ya mawa. Alors tokumisi Nzambe oyo apesi biso pema, mpo mingi lelo misusu balamuki te, kasi apesi biso pema wana ya ofele, tofuti ye eloko te. Amen. Oyo eza mosala na biso tosalaka kapasi na ye. Lelo baquestion ya kobeya yo, mais baréponse ezalaka ya ngai, mais na ye mingi mingi kolakisa lisusu na miso ya bato na mokili. Balobi ya Fredi Mbali Osombo, ndenge yo obengaka ngai mama Kikoso, nabimisaka oyo balobaka oyo toza baformateur. Moto mpe akoki koya, oyebaka mwa moke, mais soko baforme yo malamu te, eloko mpe kobima eza na yango te. Naye lelo kolakisa na miso ya bato na mokili mobimba po Kapasi TV eza number one ya batelevizio oyo ezolakisa. Amen. 6 millions d'abonnés, oboyi osali mokili na yo. Sakola dadi. Mami, mami. Ye abengaka ngai nyonso na bapapi, na badadi, na bapapi. Somo. Alors napesi nano esengo mingi na grand prêtre Teo Zambrota. Ya lobi na ngai, alobi ya Fredi Mbali, secret na yo ezalaka nini oyo obimisaka bato? Ngai nalobi ezalaka bonzambe. Nzambe apesa yo eloko moko boye mpo bato ya théâtre oyo ya solo eza ni biso. Soki eza mosala na yo te, tika na yo, tika na yo, kobomba nzoto te, koma na yo ata cordonnier, ezalaka mpe mosala ya pas de son métier. Alobi na ngai obimisaka ndenge nini? Napesi te oza mbota bambote esika azali ya te yo moto oyo aliaka dollar, soki esilaki na butu te, lobi akamati alongoli yango dollar rouge. Nayebisi yo ya kosakana te. Napesi basani na ye mbote na ndako, na bacaleçon na ye, na bacoupe na ye, na basinglet nyonso tu ya te yo napesi ye, na base ya mbeto nyonso, babonjour na bango. Et puis nakosani te honorable Dede Mopasa, mot de passe, napesi ye bambote na ye. Lelo kolakisa bango oyo balobi ya Fredi ya Mbalio na ye na bana oyo ya babebe mokili mobimba oyo baza lokola bao wana te. Obangi te? Te, nabangi te. Ke badoda? Te, soko bakododa, baza basi, badoda baza basi nanu mpe babali te. Bananu ngai naza mama, komelisa libere oyo ezali pasi, komela mwana mosusu akobena yango lokola azobena la. Azokisi. Azokisi ko muntu ya libere ozekena anini. Lelo nabimisi na ngambo na ngai awa, na ngambo na yo omoni Keita la Malienne. Ana tai moko apesi makambo awa. Oyo mbona oyebi oyo mbona ya basuku. Namoni mpenza. Omoni Keita la Malienne, ye wana oyo akosala eza te. Toye kolakisa ye te na kinduma te, na kimokili te, bozwa ye ndenge bolingi bozwa te. Na mosala akomemela bino mosala oyo ya malonga oyo mama azolakisa ye lobi. Bokumba boposana kotunaka ye te, ye wana azali na suka kopesa nimero na ye, bakosola na mama Kapage Keita la Malienne. Ye wana na ngambo na ngai awa, ndenge nabaluki yango wana. Mais nakuba na mosala oyo, tala ndenge nazosakana na plateau. Soko nazongi na boye, eza nazongi na ngambo oyo. Somo. Awa biscuit iketi biscuit. Doyenne. Aza mpena doyenne, asali 20 ans na ngai, nazwi ye bomwana. Bomwana lelo oyo azali na donc nayebi te soki nakobenga ye ndenge nini. Bato ya ndenge wana, ifo Nzambe alobi ngonga na ye mpe ekoki, tofula bango. Nakofula bango elongo na ngai na Nzambe, nayoka pasi na bato oyo bakotala biso, baza misika par-ci par-là. Keita la Malienne ye yo, Biscuit ye wana, et puis azali aza cheftaine ya bana basi nyonso, adjointe, aza adjointe po cheftaine na biso azali Clarisse Molanga. Clarisse Molanga lelo azwaki na mwa problème, aza na moto na hôpital, alobi non, adjointe na nga kende. Clarisse mpe doyen, bango nyonso tout. Yango omonaki lelo naye. Nasepeli. Nabimisa. Naza na oka na yo. Sikoyo la Malienne mwa sika, Biscuit kala, esangisali wana poani? Epai na ngai. Mayele nini olingi opesa biso? Nalingi napesa mayele epai balobi eza te soko moto akɔti na mosala lelo, soki ayebi mosala, nayebi nini, boni koloba te mpo aye sikoyo, tofina ye nanu wana, tosala erreur. Moto mosusu akoki koya mpe lelo ayeli bino makambo mosusu. Kozala kaka na motema malamu, omona eloko esalaka ngai, motema malamu oyo ya biso. Yo bauti koyiba yo mbongo na makasi. Bayibi yo mbongo. Makasi, naleli. Abangi yo na kobanga te, mais ye moko aza lokola lati, ake koyiba yo mbongo. Naleli. Na français babengi ye aza nani? Voleuse. Voleuse ye wana. Aza voleuse, ake kokɔta carte ya moto. Vraiment. Ozomona niveau ya bato, omona oyo jeune garçon na balabala akoma liboma. Komeka te, tika ye. Oyebi ntina, tika ye nzala na liboma. Oyebi eloko oyo asala te, mpo saki na yo ayebi yo te, oyebi eloko eza na kati te. Oke kofungola saki ya mokonzi na yo, oyibi carte mpo okende kobimisa, eza malamu te. Alors na ye te, bwana alingi mosala, akoti lelo baseti mwa yango oyo, mais alingi mosala kapasi, akimaka répétition te. Ngai nalingaka moto oyo atie mibali liboso te par rapport à taille. Te. Mosala, atie mosala. Nayebisa ye, bana mibali ebele bayaka na etanda, bayotala yo, soki olingi oyo, olingi oyo, olingi oyo, olingi oyo, bango etali bango te. Mibali bazali badémon oyo balobi na français baza démonia, baza badémonia. Donc azotala yo, azolanda yo kaka mpo azali na posa ya eloko moko, alia, alia, mama tolia. Donc alingi kaka alia. Alia. Ntango akosisa kolia, benga ye sikoyo, oyo kaka naza na réunion, naza na réunion, je suis en réunion. Je te rappelle. Je te rappelle, je te rappelle. Wana soki azalaka moto epeme ya je te rappelle, nakosila. Vraiment. Eloba tous pepele ya mbetoro, mobali ya mama Emili Nzemba na London, napesi yo bambote. Puis nabosani te ndeko na ngai ya mobali azali na Paris, Chiko Sombele, suka ya bisengo, Chiko Sombele, suka ya bisengo, motema ya mama Bebeti Telani na kati ya Paris. Napesi bino bambote. Moto ya bato ya Sebula, Nzambe ya Rotterdam, Sebula eki Nzambe ya Rotterdam, napesi bino bambote esika bozali. Nayebisi yo, nalobi na ye na bikolanda te, oza mwasi artiste, azalaka na mobali moko. Baoyo nyonso tu nazopesa bino, nayebisaka, naye koyebisa lelo mibali, oui, nanu abali te, oyo aza na ndenge ngai nalobaka na bango, koluka mobali te azali millionnaire, oyo azopesa yo respect. Mobali ne ye wana, mobali azopesa mwasi na ye respect. Tomonaka mibali mosusu même na ndako, yo obali mwasi, olingi okomisa ye lokola nkombo oyo ozokombola na ndako. Bakoma bakombo ko, ebele bakoma bakombo. Ebele bakoma bakombo. Ma mwasi na yo ya ndako azosenga eloko, ozoboyela ye lokola ozoboyela nganga. Mais nganga soki asengi yo, mbangu. Mais soko Nzambe alobi tia mabonza, Bakolingi kosengasenga. Kosengasenga. Nzambe oyo azopesa yo pema, azopesa yo, asengi yo eloko, odi omoni osengi Nzambe epesa ngai mbongo, Nzambe aotala yo mbala moko, apesa mpena, apesa yo 10 000, 10 000 dollars ta. Sikoyo il faut pesa 10%, 10% ya combien? Okomoka yango. Okomoka, motema enyongi yo ba 1000, nzoka oyebi esika euti. C'est ça. Na expliquer nga mpo na ye, nazwi ye mpo na alingi. Mosala. Bokangaka bino bato wana. Mosala efuti ye. Efuti ye. Soko mosala te, nakomema ye epai na yo te. Awa eza esika bafulaka bato makasi. Donc ndenge etelemi, alors koto oyo biscuit doyen ya kosakana te, 20 ans lelo. Ebele. Na bampasi na biso, na babisengo na biso, na banzala na biso, na bambula na biso, na Donc ye ndenge aza, namoni bana mosusu oyo ameja akenda na maternité. Oyo bana ya maamese ya kosakana te, ya ntongo. Bien. Donc soki bakoti na lopango epai baza epai na bango, na mosusu aye te, macho apanga wana kutu oya kutu. Soki bakomi na ndako kaka, balongoli bilamba, balati bamaputa ya mamusi, babandi kosala misala, basokoli basani, balambi ye. Donc c'est ça la famille. Donc nazwi, nalobi ngonga na yo mpe ekoki. Yo mpe bantu eza ngai, bino bafanatiki nango bolingaka ya mbalio, bamama oyo bolingaka Rose Bombula, biscuit ye wana, Malu Bomboka, biscuit ye wana, bamama oyo ya poto ya mama Emili Nzemba, biscuit ye wana, evalavala collègue na yo ye wana, malgré yo okomi mama, mais collègue na yo ye wana. Bamama nyonso ya bapoto, bana na bino bango oyo, bosoko bino bosoutenir bango, eza lokola bosoutenir ngai. Donc yango lelo toye tofula bango, bafulama. Vraiment, yo pema nanu. Apemi po apema pe. Yo pema nanu. Na Malienne, oyoki mambo Queen Mother alobi, oyoki baquestion oyo na pose mama, parce que aza na biso na plateau awa. Oyoki mpe badetail oyo apesi. Mosala mpo na yo erepresentaka nini et pourquoi ondimaki kaka okota groupe la mama? Bon, premièrement, ondima okota groupe la mama, bagroupe eza ebele, mais namonaki groupe ya mayele. Omonaka groupe ya mayele? Ya mayele. So naza vraiment kuna na obimisa oyo eza kati na nga. Ozwa barole nyonso? Oui, tout. Parce que namemaka yo moko kaka, olali, olamuki, omi na intégrer groupe to? Non, ezali na ceinture. Bamemanga. Namemaki yo pa? Papa. Oui. Bofi. Bofi tamemaki yo. Ok, en tout cas eza bien. Soki ntango yo moko okomi, eloko nini omonaki intéressant epa la Queen Mother? Mosala na respect. Mosala na respect. So ozotravaille bien, oza bien na papa, opesi yo respect oyo oza nango mposa pesa. Mais so osala baje na mosala la, vraiment asupporte te, akoko te. Eloko nini omoni papa fungoli motema na miniti oyo aza Queen Mother? Tolongoli ye na casque ya papa, na miniti oyo aza lokola mama. Yo moko komonaki alongoli yo na ndako, parce que bato mosusu bayebaki yo te, bakoyeba yo lelo. Omoni nde natunaki avant tokɔta, natuni: est ce que oza sûr na bato omemeli nga? Abi te, Kapashula, naza sûr mpenza na bana oyo bayebi mosala mpe bazorespecte mosala. Eloko nini oyo koloba ye azali wana, oyo bato mpe bakotala, bato mosusu mpe bakocapter ke batikali nango, ata oza toyebi mpe te otingama na kati ya groupe la mama, mais eloko moko koloba kaka à travers mosala oyo oyekoli na 6 mois oyo ofandi na pembeni ya la mama? Apesa nanu mama nanga merci po ayambaki nga, na mama Meji aussi. Donc bayambaki nga, apesa nga chance ozala na mama. Merci beaucoup, mama. Merci. Deuxièmement, naloba na la mama nayaki vraiment osala mosala. Bao nyonso bolanda nga sikoyo, bopesa nga chance na mwana bino. So na berere nasali problème, bobenga nga. So bobengi mama na nga, apesi nga conseil, nayoka bino. Oyo nde ya mosala na nga. Preuve aneke moto aya na nga mosala, akei, mais nga naza kaka na otravaille. Donc seke nalingi groupe ya mama, nalingi mama na nga, mpo namonaki place naza na otravaille ma ndenge moto asengaka travaille. Ok, des fois mpe ozali na balaki, ozalaka mpe na balakine un mois mpe mama zoso te kosala boye te, bandela boye boye. Oui, alobaka na nga, oui. Moko mpe mpo nazala moko na sika pampa mo agangeli nga, nalingi boye te, boye te, mbala moko nayokaka, po ye mpa na ye alingaka respect na mosala. Parce que eloko nini oyo esalaka ke la Malienne oyo yakayaka mosala, mpo patron ti aloba ke oza pena ponti, seke mpenza yo oyaka pena avant motu monene afila ya yo, deja oza wana na kokombola mpe mbala moko? Eloko nini oyo ngonga ya fila bongania yo oyaka deja? Parce que eloko nini oyo esalaka ke ozala mpena na bolingo ya mosala, ozomwa ku moko boye ezongisa mosala, to eloko moko boye emarka mpo batinda yo te, mpo bolingo ya mosala wana ya makasi wana, fo ozala na eloko moko esalaki oya ya mosala mingi? Oui, mais c'est normal, eza mosala ti mosala oso tolongwaki liboso, fo ozala na baprincipe nango, et en plus orespecte baheure na yo. Yaka heure na mosala, otravaille, solongi na ndako, parce que tobanda déjà 8 heures. 8h ti 14h nayaka na se mosala nanga mpo nayela nde mosala elo mosusu te. Donc fiki ya mosala nanga moki eza venir nanga, lobi mokili mpe ekobetela nga maboko, lobi mpe vi naye kobonga na nzela mosala nanga, fo napesa ngo no chance. Après mambutu nationgo na liboso. Ok, merci. On s'améliore pour le déjà ça on a au il y a déjà ça va. Oui, Madère, toujours. Toujours, toujours, otya tembe. Omoni yango te. Oyo afulaka. Nini équipage lo tozoboya. Balobi mikolo oyoki client mikolo oyo te, soso. Tika ngai. Tika boye. Yango wana. Soso tika. Soso tika ngai. Tika ngai. Wana soso mutakala. Ya mutakala. Ya mutakala esa ezalaka ya mutakala. Soso tika ngai, soso tika, soso tika. Atingami. Soso tika ngai. Tika boye. Soso, ah, soso. Apete. Nazwaki yo na mboka bongo, lelo oyo oye, lelo mpona oloboli ya ngai. Soso tika ngai, tika ngai soso. Quiz Valer, tokombi yo tokepa biscuit. Biscuit, boni santé? Santé kitoko makasi. Nasepeli no makasi mpo nga nalingaka na bato bamarka époque. Merci beaucoup. Mpo mikolo ekomi kaka kilikili, yango moni aire moko boye, moto aye awumeli te, ake wapi, akoma wapi, mais 20 ans eza vraiment ebele. Bokutanaka na ya mbalo ndenge nini? Et puis confiance wana, fidélité wana euta wapi? Mama moto ayebisa oyo ezala fidèle na mosala, to yo moko ya mbalo ya marka ona eloko moko boye na vie, to omona trop expérience ekomisa makasi? Nasengi na Nzambe merci po apesi président ya biso mafongolele motema. Vraiment. Amema biso na émission yango, nasengi président merci. Merci, ma fille. Bon, eloko vraiment sepelisanga mpo nga nayala mama bongo te, président moto azwanga. Président moto azwanga. Ezala na matanga mo boye ya motu akufaka, nakobosana président, nabosani. Eleki bambula. Nazo. Tolobi président bo tosolola président, président boya la mama tanke natalaki confiance, bolingo président apesaki biso. Amonaki ozojouer to ozalaka déjà? Toyebi matanga bastar. Ozala déjà comédienne, ok. Toyebi matanga bastar, nandosalanga na église. Ah, ok. Na ye namoni président, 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 président bi abalanga bona bo président yambaka biso bien. Kotala ndenge président yambaki biso bien, natalaki papa boye, nakotiki te, aa bien na ngai. En plus na ndako papa so alinga théâtre te, papa soko na ya théâtre, président yo ayebi nakoya théâtre lelo, mais nazanga théâtre te, mbula ebete beta te, nayaka mosala na nga. Tokoya ma biso na rep, totika deux personnes, po eza yo makambo e otika deux personnes, nalinga yango makasi, mais malgré na ndako balingaka te, mais nakenda yango, efutaka nga mpe ozalaka pembe na papa. Yango nalobaka nalinga yango makasi mpo papa biso mo alakisaka biso bolingo, akabolaka biso te. Aba motu ta ye lelo bolinga ye, bozwa bino nyonso ndenge moko. Emonani ko kotya pesa o boye, petite sœur la malie te, zwa liloba. Bakisela ye moko. Bakisa. Likambo alobi, papa na bango mpe ya sonambi pautaki kokenda. Abandaki kolinga mosala te, soki ayekaka nalingaka babiloko wana te, nalingaka Nzambe alalaka te. Mokambo mosusu, mama Olive Aye. abengi biso na wapi, na Kingakati. Mosala esalaka te. Efuti. Papa, zwa. Moto na moto, camion mobimba etondi na biloko. Omemaki ye. Nga na biloko balokolo ya ngulu ya ngubu basaki aloso bani oyo, soko ya yo eza ya yo, ya yo. Zwa, eza te odongola na te, ya yo, zwa. Oyo namemaki bino, bopesanga 100, bato ebele bana eloko wana na nzela. Ngai biso na jamais. biloko na biso na baconcours tosalaki na biloko. Nyonso tu, moto na moto zwa. Nyonso ya yo. Ngai nazwi mpe ya eloko te. Ngai Ozwi ya yoka. Ya nga kaka, moto na moto ye, camion etondi ya 3 heures du matin bo achange porte de papa na bango abimi, nani wana seki afongola camion boye, amona camion ebele na biloko kapage, ezaka basuka na bafilme. Moto oyo aboyaka moto akenda théâtre. Atuni ye oyo biloko banani? Oyo yanga, touti na Kingakati. Papa na banga bandi bango, madame, madame, aobenga mama na bango, biloko azosala batour, biloko ezokokota biloko. Lobi na ntongo, jour topemaka, mpo topemaka, répétition eza te, topema, ye alamuki na ba 4, akolambisa ye, kele répétition. Zwa, ye moko apesi transport avec ele rep. Vraiment. Non, c'est ça. En tout cas, biscuit continue. Tozongela Queen Mother. Yango vraiment nalinga yango makasi, mopepe eningisanga te. Ok, nzonzinga eningiso te. Jamais. Mama, ese opesaka bango, opesa bango mpe ta bakee basala? Oui, Babengaka yo? Ngai obenga te. L'essentiel kotia moto à l'aise. Eza kasio te, tofutaka bango te. Est-ce que ozo comprendre? Tokendaka na bango lokola kisoda te, tofutaka bango te. So bazwi mwa kope na yakei, l'heure ya mosala na yo, même mobali na yo oza na likango na yo, abengi, oyebisa ye mokolo ya mercredi na vendredi ezaka mokolo oyo ya mosala na ngai. Soko mobali wana alingi yo ya solo, biso tonimaka mpa bamama ndenge tonima ke atanga classe mpo lobi akokende mosala, kolala na hôpital, alalaka 3 jours, alali kuna. Nga nayebi mponga moko nandimaka, c'est ça. Eza te yokamati olandi mobali, mobali wana alulaki yo na télévision po amoni yo star, mais sikoyo soko yo obebisi awa, Esili. Akokende nyonso wa lobi akobaluka, alandi na malienne. Alisi boye koswanisa ye. Oyebisaka bango mpe eloko wana na orchestre nde eza boye na groupe ke fo bokeba, mpo eza mpe na motu moko, mpo babiloko yango ekoma ebele, ke mwa mokonzi moko boye, mie motu moko ya mbongo moko babwakaka ye ka na groupe, apanzi groupe, azwi kapashi, azwi la manene, azwi kuna, prévenaka bango. Nga kutu ndoki, nga nde ndoki te, ndoki dinzu. Nayebisaka bango makambo olobi, nabetelaka bango, bamoni yo lokola magicienne. Nayebisaka bango, mosusu akoya, atali kaka geto na motema ya nyama ngwaku. Atali oyo Keita, atali kuna Clarisse, atali ya Motsapanga, atali ya Nene, alibanga lokola na mbango na ngai ye, nasubala ye bango peme ya koko na yo nyama awa epa nango kolonga te. Olingi moko, soki oye na bavatire na yo epa na ngai, et puis soki oza na mwasi na yo na ndako, oya na bambrima te, mpo mwana mwasi lobi mwasi aza fleur. Yo osala ye bavanti, ntango mosusu kuna alinga bana ye ya solo, yo ye kotya mbruyema, mpo yo Nzambe apambola yo, yo olingi obanda kopakulukisa bana ya bato wana. Ngai na yo tokoyokana te. Napesaka bango eleli na bikeba, télévision eza na makambo ebele. Même biso bamama, ndenge toumeli lelo boye, soko nazalaki moto oyo ya loyenge mpenza, ya loyenge ya makambo oyo etali basi, ntango mosusu mpe tozala te. Fo kozala mayele, mayele oyo eloba Redi Amisi, alobi koyala ekenge lokola koluta nyoka. Yango wana. Ok, tozongeli biscuit mpe asisaki te. Ça va, yango nalingaka mosala nanga makasi. Mbula ebeta, ebeta te, nazanga rep te, natiango déjà vraiment, nazwaka yango mosala na kati ya bureau, ke nake mosala, nake luka nde nazwaka yango, mposo nazwa yango ntina te. Mais lelo po eza koya yanga boye te, nalingaka mosala makasi, mopepe moko te koya olingisanga elongola pembe na président, fo naza pembe na ye mpo nazwa lipamboli. Ok, lelo naza noka na yo biscuit mpo oza doyen, mpo tozongela ya Fredi, et puis tozongela Maniel. Lelo ndenge ozomona na mosusu na bainternet, ndenge ye na van yango, parce que yo 20 ans wade ya moto ya TV, donc yo internet elengisa yo te, mais ozomona yango mosusu ndenge na mosusu théâtre ekomela na kati ya réseaux sociaux. Yo mo omilobelaka nini? Etantaka yo mpe te okóma mpe lokola baoyo bakómaka na mosusu mwa polémique, événement boye odembeli? Polémique te. Nga mako to likambo eza na kima ya likambo. Nalingaka te ke mopepe moko boye elingisa nga, namemama na mopepe te. Nabangaka na Nzambe numéro 1. Nasala babuzoba oyo bato mosusu baosala te na nini, bana tosala babiloko moko bo tomona bango, tosutuki mama internet ezwi yango te, nalingana te. Ok, eloko nini sikoyo esalaka mpena ke oza na confiance wana, ofanda place moko? Parce que eza facile te. Ye moko mokonzi abi tofutaka bango te, mais ya moke oyo bazalaka nango wana, tolingaka koconsidérer bango. Mais eloko nini esalaki ozala na fidèle kaka na kati ya groupe? Et puis eloko nini oyo omona ya bien na kati ya groupe la mama? Po eza déjà yebiso ti kaka po eza pesa memanga mpa mama mokonzi, oyo azalaka mama mokonzi, eza tiaka te. Tozala bafe ebele, mais poni biscuit yoka fokeli bolingo wana na ye papa alakisa biso, jamais nakozala mosika na ye. En plus mpe namona troupe nakokokota te, namona ata bapasi, ata bisengo, tomesana déjà pembe na papa biso asa makolo na ye, po ateya biso, afandisaka biso mabo, bosala, bosala koto na omona mabe, koto na omona bien. So mpe esengi abeta biso, abeta biso, mpo aza papa. Tobetamaka, agangeli yo mpe eponi moto te oyo lozaps eponi moto te, obongo yo kapasha ozwa yango te. Te, nga obatela. Mpo nasala alingaka te, oza respect mingi. Oyo akozwa yango nde linzanza. Ok, en tout cas biscuit, c'est bien. En tout cas nasepeli naoyeba na yo susu, mpo kala mingi te tolibere bino. La Malienne, na sûr que oyoki mpe ozocapter babiloko nyonso na otuna awa sikoyo. Est ce que ntango ozwaka ta nde oza wana na bamwa oyo kaka ozwi, ozwaka mpe ntango obengi mpe doyenne, otuni ye mpe ndenge nini osalaki mpo koma mpe na ba 20 ans de carrière wana? Est ce que okendaka mpe solo mo boye elekeli yo na kati ya mosala, olie obendana na mosala nde bato mosusu bazalaka bendani ake kotonga, mais yo olobi te, naluka nano président to naluka nano biscuit mpo nayeba développement, likambo eza ndenge nini? Nayaka pa mama. Nayaka pa na ye, komona boye te, aza bacapacité tout. Ntango babengi kulinabe, c'est ça, non? Donc aza kilo apesaka, aza kilo ya mboka. Nayoka pane mpo aa na solution tout oyo naza yango mposa na yango, mposa naluka conseil ou tout, nalobi ya nango. Donc so na na problème ezodérange nga, ataka nakomeli même pas na barépétition, mais naza déjà na TV. Papa nanga apesi nga na espace na otourne film. Donc ya papa moko boye, papa, mama, tout ça wana eza yanga. Donc aa na tout, so nakosa problème ezodérange nga, même ya ndako, nayo oyebisi po aa na baconseil nyonso. Ok, tikako mpe te, parce que bamikolo ekomi kaka soki moto aza déjà bien lokola bino boza na fleur d'âge boye nde tolobi la mosusu kobenga oanvie ata te ke na bagroupe mosusu bato mosusu bazali na banzonzingi, bato mosusu bazali. Est ce que na mosusu ozwa ata appel moko te ke yaka tokoma bacopine et tout, yaka tosala boye? Ozwa déjà appel moko abongo ke oye mpe oyebisi queen ke nga tala kutu ekiri moko ezobenganga, babiloko moko bongo etanta o déjà? Oui, babenganga, bando babenganga, mais mingi ntango bife azalaki mpona ntango akombo, ntango azalaki nano mingi kosolisa ye. So nayebisa bisinga: Non, faut travailler nano, toboyi okeye quelque part, toyebi biso na mama na motu te, okomi kuna kosala babêtise, ezongela biso. Donc faut tokolisa na motu, tokolisa na travail, mpo ntango okeye kuna odéfendre groupe la mama, oyo okende kuna osali bakuzoba, ezongela biso. Donc non te, travailler. Ok, merci. En tout cas, la mama Queen Mother toujours. Toujours koko na bango, koko na bango, nazali na bango. Namoni. Kamona moto te. Ata maboko pembe. Ya kosakana kutu te. Tala ebele ya kopambola eza na nzoto. Ya kosakana. Nazoluka bana baya napambola pambola bango, babimabima, babimabima, babima, nzoto ezolenga. Ndenge na yalia ezosalaka mokosa. Tala ebele ya succès esilaka te. Nazoluka bana napanzapanza bango te, naye na ofulafula bango, baoba. Icône, légende. Sia bankombo nyonso zira. Bazwi wapi? Eleva triomphal nyonso, juba mafami ya monene tout. Elesaka bato tout. Elesaka bato nyonso. La mama, tozokende na biso rapidement vers la fin. Oza sikoyo na recrutement, sikoyo nde eza boye, ogéraka bafille ndenge nini, ogéraka bagarçon ndenge nini? Oza na effectif mo oyo tiake so bakomi autant, olimite sélection na groupe? Nalingaki na bana, merci mpenza leki na ngai. Mpo na kogérer bato oyo omoni oyo ezali, faut yo moko motu na yo esala. Auti koyebisa yo, ozala mpe na motema monene. Nga nasi nazoka, nga naza koni, nazoka, nazoka, nazoka ti po te ebela ebela, ata nazoki ebimaka so makila te. Nga ebimaka so makila te. Likambo moko boye ye boye, nazomona yango normal, namona aseleka nango, aseleka, eseleka koko koko di koko. Suka. Donc esi eleka, ngai nazokaka lisusu te, nakoma komona yango eza normal. Na ta na bango, nabengaka moto na moto na konga na ye, nayebi bango ndenge bavandi awa, nayebi bango. Nyonso. Ye azali ndenge avandi awa, aza motema mokuse. Ok, yango alobi kopekisaka. Motema mokuse. Sikoyo nga nayebi ye, soko natali ye, ayebi nga, ayebi mama ndenge aza wana, papa asepeli te na likambo oyo nie amonaka, mpo nga nayaka te na banda kosalaka eloko ya bebe na meliso libere. Yo oza eloko basi basalisi ya komelisa yo libere. Non, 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 ce n'est pas se faire. Donc nayebi biso mbala moko, mbala suka nalingi nayoka su te, webanga. Mwana ya botosi, Nzambe apambolaka. Makasi. Soko nalobi na ye, elongi eyalaka na se, atalaka nga te. Omona nga moko motema monene na mawa, mawa oyo naza nango, ngai nalingaka te moto ayoka mpasi, nalingaka ndenge wana. Eza kaka mayele oyo Nzambe apesa ngai na sagesse. Intelligence n'est pas la sagesse. Moto mosusu aza na sagesse, mazali mayele te. Ozo comprendre? Nayoyi biso makambo oyo ya solo. Moto mosusu akenda classe, mais lokola akendaka classe te, mais omoni bato mosusu bazali oyo noko aza na eloko te, mais azalaka mayele très important, très important, mokolo ya makambo, mais atanga te. Sagesse, soki alobi kaka oyo noko alobi yango wana ya lokola biso oyo totangi, tokomi ata milai te, mais merci Seigneur, merci na papa na ngai akotangisaki nga na ndenge oyo ekokaki na ye na bozwi na ye. Et puis classe na biso ezalaki lokola baoyo ya lelo te. Oyo ya biso ezalaki ya degon. Okei 7 heures, ozongi ndako 12 heures, 14 heures ozongi, oza na ta te, okoma kuluna. Classe, soki okimi classe, monsieur na bino ifo ya na ndako bonga na ye classe te. Mpo na nini? Ozomona mokili, classe yango na tolaki bana mobali mosusu bayali epa na bango impoli, mais awa epa na nga komi normal. Et puis nazoya na ndako na bango, nabimi epa na bango, président Balio ya Mbalio ya mama boni, oh, biso wapi kingani ote abimi, azalaka nini na ndako malamu kaka kozwa ye mutu makasi, abanga ya na yoyo te. Yo yebi te kinasi na yaki lobi na répétition nga na yo. Yango esalaka makambo na po yo impoli, obangaka yano okomi. Mais président mosusu akende epai ya bana, mais okoyeba ndenge nini? Po ndenge tozalaka wana, ekomi bondeko. Bandeko na ngai ya liboso kapage eza bango. Ofongoli nga kofonaki epa barcel, nayeba nabima na lidusu nini. Très bien. Naza na bolembu wana makasi. Bolembu, fo koyeba. Ayebi ndako te. Tala sikoyo, bayibi yo na Moyen te. Bayibi yo na nyonso etikali. Mokolo mosusu oye kaka ovandi, mais oluka boye. Nyonso eza te. Bayibi soutien. Te, ya solo, otimbisinga. Nayebisi yo makambo très important. Toza bolembu bona asala epana, oyebi mpasi bona autaka te. Voilà, ntango mosusu autaka cimetière. Moye wapi? Koyeba. Surtout ça, vraiment. Salaka yango bio, olingi français mingi. Surtout ça, salaka yango kaka. Surtout ça, surtout ça, surtout ça wana olobelaka ngo mbala ebele. Surtout ça, surtout ça, ti bayibi yo. Surtout ça, bayibi énergie. Surtout ça, likolo kaka surtout ça. Olingi kotika biloko na yo polele, oyebi mpasi oyo yango eloko te. Tika babiloko wana, mbongo wana malamu toli yango biso. Ale moto moso azwaki, ozwango mpe na banki, ake mpe na fiere, olingi ya ye prime ya koko na yo. Donc kapage, tozalaka na makambo ebele. Ndenge nazoyebisa yo, olobi na nga recrutement, oui, nazo recrute kaka, mais ntango ngai nalingi nala ya koloba lelo mpe tozo recrute, tona bango, tala bato, bato bazoya bango moko, tala ndenge batonami mokolo wana. Lobi na répétition tozalaki combien? Tala bato no balongwaka, bakenda bango moko, baye koloba tozongi kaka mpo tosepeli kaka. Bokendelaki nini? Baotala ngai. Awa mpe change te, eza kaka bato kaka bokuti, eza bamaliani nde baye. Tozongi kaka mouvement na biso, totali, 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 groupe eza kaka moko, ezala mama esika oyo osalaka place na yo na okende, ata oza kombo. Ozonga nsima. Ongai bis, ongai soko wara, so okende na groupe ya bato, kokuta kuna baoyo bavandela, mbala moko obimi nani? Linzanza oyo pena pétrole, pétrole. Donc kozala na mayele, koyeba kaka, mais bayakaka, toza na posa ya bana basi oyo baza kos'exprime. Ozoyoka moto tableau noir, moto soki amona tableau noir, okoyeba na elobi oza papa ne. Otala moto mosusu aza, alobaka mingi te, mais aza likolo ya liso na yo, azomona yo, azomona. Tala, tala mokongo oyo oza papa ne. Tolingi mwa mwasi oyo ata okoma likolo makasi te, mais okoma nani, naloba nani, motango nani? Nani? Ata okomi Rita Bola te, po bango moto baza mwa bana basi ya likolo. Okomi lokola Christelle Bwanga te, honorable Christelle Bwanga, oyebi ye. So okomi bana basi oyo batangi classe, mais quand même oza na mwa maturité, baya. Bana mibali oyo ya mwa kozala mwa propre, koya te lokozo oya outi kotula. Faut propre, oyemba, omonaka koleka na télévision, mwana mwasi, mwa nzoto ya kitoko, ye oza kos'exprimer, ekuta baninga epa na ngai, moto akala na ya sika azalaka te. Yaka tosala mosala, po mosala yango nde tata na mama baya, toza na besoin na bango. Ok, Queen Mother, tosilisa mais nazwa nao biscuit. Eloko nini okoloba na oyo nyonso balandi yo na Capage Télévision? Bon, baoyo nyonso balandi nga, nakumisi Nzambe. Opesi mpe bango numéro ya Nzambe azala biso nyonso balingaka biso. Na mabanga na yo ayeba profite. Maleti na nga William Masuda na Londres mbote, napesi paster Talala Mwanza mbote, napesi Sami Muloko na Australie, puisque ye yo moi masolo tosololaki. Napesi ve na nga de 8 de 8, oza na paro, oyokanga yo mo oyebi biloko tosololaki. Ve napesi bambote na tro, natikala kaka na bino, nalela bino fort. Napesi mama na nga Lisi Mafuta mbote, napesi Belle Vie, mwana nga apesa nga lokumu, napesi yo bambote ya trop. Nabosani te tie Braina Yai Kiambi wana, bebe na nga kati, bambote ya trop, babladia bino nyonso bambote. Napesi mama Meje Ngola me wana, mama bana ebele, bambote. Nabosani te président Matuba, napesi yo mbote na mama Fula Ngengi, Tif Kao yo ma vie na nga kati. Nabosani te président Eriki Malebo, moto ya bilobaloba, nakozangisa mbote te, babizu. Amalienne, okoloba nini mpona bao balandi yo? Ok, ah merci, biso nyonso tozwaka liziba. Ye liziba mai ya bomoi, mai ya kokufa te, mai ya bomoi. Ya bomoi. Napesi pasteur na nga Mira Miracle mbote esika oza, napesi grand frère na nga Dimar ya Malundama, Plamedi Malundama aussi, maman na nga, papa lisusu, napesi yo mbote, mama Meji, place oza, je t'aime beaucoup. Oyebi bafanatique na nga tout oyo bapesanga chance ya moke olanda nga place oza, mbote. Bana la mama tout, bana mayele, napesi bino mbote. Baoyo yanga tout, nalobi président, baprésident banani, napesi bino mbote. Boza vraiment ebele na koloba te mpo nakoka mpe avec lesa na pembeni ya mama na biso ya makambo. Tolongolaka queen, totika biso na biso. Eza likambo. Nga nayebaka mpona nalembola. Kopesa bato mosusu, bafille mosusu ya théâtre chance, bomika bopesa biscuit ke etalama yani chance wana, bozala desi te, parce que na pembeni ya grand prêtre aolakisanga vraiment mosala, bosepela nanga makasi. Ntango mosusu akozala deuxième uni edo ya Congo. Yekola pa anglais. Nakomprendre eza te. Ye moko liste ya parlement. Bazwi wapi? Bazwi wapi? Oyo basimbaka di tosasa bino di. Sasa bango. Oyo ozwi libanga te. En tout cas. Mata ngomba ya mangengenge, oyeba mpo na nini ozwi te. Yekola mpe kosolola. Yekola mpe kosolola, mpo ngai naza bolole na yo te. Oyebaka pasi mpo nabwaka yo, obimisa mbuma ya miso lokola moto. Alors nake mosela, simbaka yango lokola nasimi zuma. Simbako. Nakosima yo kopekisa ngai, nakosiba. Napesi nano mbote, bonne journée. Toyali awa na capacité, bakobwaka yo na kati ya capacité. C'est ça. 6 millions d'abonnés. C'est ça. Oboyisa kokinda yo, nayebi lelo oyo ntina baAustralie kuna. Yo olobaki koma Australie, anzoka tozalaka ngana na répétition, yo osololaka na Australie. C'est ça. Epasami Mulopo. Apesi mpe numéro te. Opesi numéro te. Opesi numéro te. Pesa numéro. Napesi numéro na nga: +243 09 09 98 98 96 96 62 302 62 62 58. Voilà. Numéro na nga. Bandela lisusu, bandela. 09 98 96 62 58, numéro na nga WhatsApp. Oyo nyonso alingaka biscuit, boluka biscuit na numéro. Benga ye moko na boyi bolole. Oui, c'est ça. Numéro na nga président Kebano eza 82 55 88 017. Bandela. 82 55 88 017. Ok. Ah, président Kebano Mwamba, Mwamba. Mwamba. Président Kebano Mwamba na merci. Kebano Mwamba. Mwamba, napesi bino bambote esika bozali, bana champion, na président Shai, napesi bino bana ya ligue, bana ya ligue, UDPS toujours en avant esika boza kuna. Bon, awa mama mokonzi ezali lokola. Journal. Nye nye. Nye. Papa zaza zobe. Napesi papa zaza tratugana. Nzambe merci otindela ngai leki oyo. Somo. Bolole ngai nayeba bolole. Somo. Napesi mbote na kati ya Luanda lelo na bandeni moko na kati ya Angola. Makambo Na makambo yaya. Na kati ya Luanda. Faut rappeler bango pe ke ozo fêter anniversaire ya carrière. Bayebi nyonso. Ah OK. Bana Luanda nyonso. Bon dia. Bino nyonso tout napesi bino bambote. Biavanga maestro napesi yo bambote sikoyo ozali grand joko napesi yo bambote na madame na yo na mama ya madame Bokilo napesi bino bambote. Yo kutu ozalaki na liste te mais na Biavanga oloko ozali na kisi ya Imana nabwaki yo liboso. Alors napesi mbote na José Kunana na kati ya Luanda, motema ya mama ya GSM da Costa de Luanda. Georgine, napesi bino bambote esika bozali na bana Nzambe apambola bino. Napesi mbote na leki na ngai di, il vient de Paris di, bonne arrivée na mabele ya Bakoko. Leki na ngai ba montre aza wana, napesi yo bambote, nayebi tokokutana nde kapasi ye wana tolobaki oyo mpo nakutana ye azali kokutanisa ya kopesa cadeau ya kopesa kotia litoi ya commissionnaire te, ya commissionnaire te, poche ekosila. Ah, na mama ye na bana o commissionnaire. Non, non, non. Towengi mama wana te. Ah, napesi mbote na kati ya London City na mboka ya reine d'Angleterre Queen Madiere esika mamboko oyo ya biso kolo mabele ngai oyo. Napesi mbote na Rosé Nsalambi, napesi mbote na petit na nga Rosé Nsalambi, leki ya bato ya Florin Nzala. Napesi yo Florin Nzala aza na Kinshasa, napesi yo bambote na mama mpena akufelaki mpe moto ba condoléance. Donc napesi yo bambote sikoyo ozali, Nzambe apambola yo sika bozali. Napesi mbote na ndeko na ngai ya mobali, nalingaka ye mpo na mokongo monene, kingo monene, mutu mpe koze monene, mete ebimi Kalemaganda. Napesi Kalemaganda, napesi yo mbote esika ozali na kati ya Panama. Et puis napesi mbote na maître Diembeko, maître Diembeko, napesi yo bambote esika ozali. Et puis nabosani te honorable Dede Mopasa, moto ya mayele, mot de passe, napesi yo bambote. Et puis nabosani te tous pepele ya mitolo na bandeli lisusu mobali ya mama Emily Nzembadi, mama Likemba na London City, kolo poto ya tongo ya tongo tongo. Soko yo oza ya tongo te, ya midi etali yo. Napesi mbote na leki na ngai ya mwasi, balobi bio na bio na kati ya États-Unis, katika pesa TV la prêtresse ya katika pesa. Babolingo lia biloko ya moto na 5 heures du matin, téléphone eza wana, numéro tala wana na numéro. C'est quoi wepa kapasi katika pesa TV motema ya yaka pesa. Napesi bino bambote esika bozali, yo ozalaka ya ngai si bazwi wapi na leki ya boye. Nabosani te na kati ya Kisangani na SND, le grand entrepreneur Jean Malingela, ye wana azomema biso troupe na kati ya Kisangani. Donc soko Nzambe Jean Malengela, motema yewa oso Bakumba, professeur Bakumba na mbele wani ya Kisangani. Jean Malengela ewa oso bosala makambo toya kuna, vraiment makambo yango ezala te, tozala kuna, tozozala kuna elamba tozala kuna kitoko. Nabosani, napesi mbote na Londres lisusu maître Mitie John, mobali ya mama oyo babala na mbongo di Karmapa, mwasi babala na mbongo ya nyongo te, oyo fesha. Yaka fesha te, babala na mbongo me kombo Karmapa. Mitie John yoka bato. Ah non non, lelo mpenza okoki kokita na yo okei ata azandi okokuta ngai. Napesi mbote oyo naotanga lelo, napesi mbote na profite mpo mokolo lelo toyaki kolakisa mon colonel Frank Ilanga, napesi yo bambote na Kolwezi esika ozali. Et puis nabosani te Putu Trésor ya kaka e, napesi yo mbote Joe Godi, honorable Kidiaba, napesi yo bambote na Lubumbashi, bana Watashi esika bozali, napesi bino mbote. Et puis nabosani te mon colonel Full Rambo Baatidi, yaya Trésor Bahati, napesi yo bambote esika ozali. Yoka bakombo yaya. Ah no, umela yaya Diama Longomo na kati ya Paris di Diama Longomo, leki na ngai mobali toko na mwasi na ye bolingo wapi, napesi bino bambote oyo ya mbali moto azoloba prophète de la nation. Ngai nasalaka, ngai nalingaka makambo pamba te. Nabosani te honorable Christelle Vwanga, nabwakaki yo Bibisi Yoka, mwana pa yo okadi na kati ya Panama, ozokɔta déjà terrain. Tokokutana masolo kapasi ye wana. Ngai nazolakisa bino po akozonga soko nazwi ye, soki azwi te akofina ngai. Nabosani te na Paris, Chiko sombele suka bisengo di. Ah, nasi nabwakaki, etikali kaka moke na Rotterdam ya nabwakaki déjà. Nani lisusu? Mama Alice Nteza Landu ya Fumu Ngambi na kati ya Paris, me babonne santé. Nzambe, nayebi maladi oyo ebeti bato, me Nzambe apambola satie loboko. Mama Alisi Fumu Ngambi, napesi bino bambote, bozala malamu. Oyo nani? Rose Bombula, yo oyebi 50 propre, napesi yo bambote soki ozali. Et puis nabosani te mama na ngai José Mondango. Soso. Tika ngai. Ye moto alobaki na ngai atika yo, ye bango baza basoso. Grand prêtre Boskendadi, avion na avion na kati ya Ituri kuna, aru ariwara bos abimi ya kosakana te, avion na terre. Nayebisi yo, makambo ezoleka na mokili oyo oyeba te. Bos Kendadi, moto avanda na soki otali, okondima te, okofanda yo okasa lokola koko moko boye, soka seno maluwe oyo nziba ye mazana maluwe. Babos ya kosakana te, Bos Kendadi udu bakati mpenza kuna. Donc bambote na yo esika ozali na nani, ngomba nyonso tu napesi bino bambote. Ba Jean Bonheur Kongolo, Jean Bonheur Kongolo, prêtre ekayamba yo sia bazwi wapi na José Kongolo, napesi bino bambote esika bozali. Nani lisusu awa nabosani te? Napesi mbote na leki na ngai, akoma patron lisusu, nayebi biso bapatron, aza na basiti banini, Fiston Lukoki di. Napesi yo bambote esika ozali, oyebi ye te, okomona Fiston Lukoki. Nani lisusu? Lokola examen Autriche, na Autriche napesi Charlene Kanda mbote. Et puis Michel Bongumba na Belgique, leki na ngai Fonda, mwasi ya mokuse aleki mokila ya nyoka na elengi mongo sikoyo cobo na yo. Et puis nabosani te na kati ya Canada, plus précisément na Canada, mwana mwasi moko ya molai, ya pembe, ya kitoko, ya engambe ya mongo, Mami Isanzola, Mami Isanzola na kati ya Canada. Nayebi so otali auti ozala awa, mona mama ongai nagangaka awa, me aye asali 10 heures, amoni ngai te, atuni baninga ya théâtre: bopesa ngai nimero ya ngalosali telefone. Baboyi bango, bakanisaki oyo amemelaki ngai akopesa bango, nzoka ye asali mayele nini, atikeli ngai epa bandeko na ye, epa docteur Longomo. Napesa merci, nazwaki yango, Mami Sanzola. Et puis bama bato nyonso oyo nabwaki bino te. En tout cas, je vous avais dit, je vous avais dit, grave, bomona ngai lokola poli na bino moko bote, naye na telemi, nabwakaka bino, bomonaka ngai lokola nga mwasi na bino. En tout cas, je vous avais dit, grave, oyo nabwaki bino te. Asi Luzolo, nakosa mwana nga Asi Luzolo. Ça va, hein? Mais ça va, ye ça va. Motema ye nabosani Asi Luzolo, ye bazanga na pere basi. Asi azali na ndako, ayaki alemi ndenge alingaka wana mwa makako na ye wana, mwana ndako nani nyonso, pere basi akaniseli lisusu pere basi. Pardon, bon, lokola nasukisi place wana, je vous avais dit, kala bomona lokola mbwa ya mobali. Lokola mutu. Lokola mutu. Likolo ya nzete. Likolo ya nzete. Likolo ya mur. Oyo nabwaki te, boprofite. Silvio Weti, yebisa bango oyo bayaki oyo na libanga na longola. Somo te to. Merci mingi. Ya Fedi, tosisi na biso. Merci na Aime Panda, Aime Ponda private driver. Omoni ya mbala ya Aime Ponda driver private. En tout cas, mama Kapesa, Kati Kapesa TV, ya José Mulumba, le bongard de Birmingham, ya Beni Barça. Merci na baoyo nyonso boza ebele, HPR de mwana elaka, boza ebele, boza ebele, bozolanda biso. En tout cas, totelema ya Fredi, totelema mpo yoka nde obi na rumba. Yoka nde obi na rumba. Biso te, biso totaloka yoka nde obi na rumba. Nga na oyembeloka yoka obini rumba. Sikoyo rumba ngo, zela mpona nayembelo nzembo ya kala, nayembelo nzembo ya nayo olinga, nayembelo nzembo ya JB, nayembelo nzembo ya JB. Wana oya ngai. Ok. Kokamwa te, yo fo binaka rumba, biso totala. Kokamwa te, gimbwala e, eh, bassin soki yo. Naobwaka bassin yaya. Bwaka bassin. Est-ce que okoyebanga lisusu ndenge nakomi eskelete kutu bato kutu bakomiotolanga mbalio e akufa lobi. Bye. Wow. Purchase your tracks today. Katika Pesa TV, Katika Pesa service traiteur chef Katika Pesa na États-Unis. Your tracks today. Yes, I. Katika Pesa TV. Ayo. Katika Pesa TV. Ayo. Katika Pesa TV. Your tracks today. Ayo. Katika Pesa TV. Ayo. Abonnez-vous mpona kozala na actualité, théâtre, koloba te, musique, na parlons pas. Oyoki nzala, kobangabanga te, na États-Unis mobimba esi bavalida. Oyoki nzala, kobangabanga te, États-Unis mobimba esi bavalida. Mpona mariage na yo, ndeko, kobangabanga te o. Service traiteur Katika Pesa ekopesa masolo. Motema Leosome bapesa ye. Ah, asololaka bien, soki okutani na ye okozala déçu te. Katika Pesa ye, napesa yo nini ye? Katika Pesa ye, motema malamu. Katika Pesa ye. Madame Katika Pesa, mère boss. Je dis t'as tout valide. Yes. Katika Pesa TV. Aye. Katika Pesa TV. Aye. Katika Pesa TV. Your tracks today. Aye. Katika Pesa TV. Aye. Petite sœur propre, petite sœur chérie. Il y a Madame Eliane Nito, la patronne. Il y a service traiteur. La Providence à Paris. Restaurant, service traiteur, chef Katika Pesa. États-Unis mobimba bavalida. Yo nani oboya? Madame Katika Pesa, motema malamu luta ya Nzambe ya. Tracks today. Yoka, je dis est valide. Fumukoi. Katika Pesa TV. Aye. Katika Pesa TV. Aye. Katika Pesa TV.